C'est pas de nouveau. Ndenge nalobaki, kani oyo yango epindoi ebuka Martina Fally Ipupa avec 150 000 personnes, 20 000 banda bakotela bango te. Donc Martina bango ya misia mokuse na sabela mokuse ya bango ekoma sur 80 000. Donc ekaka ya molai, ekaka Martina Fally ya misia mokuse, sabela mokuse, ekaka eza molai. Francophonie esengaka biso basapaka Fally na ye moko Fally mpo aza Michael Jackson d'Afrique. De Banza London TV. Obeti batandi léopard, léopard iteoteate unde katante na yo babosi kokoko azalaka awa. Kidi Fally, kidi léopard, Fally Ipu akatama ndefu wa rien à dire mako. De Banza London TV. Dongi petit wana mponga kotanga bakoma bayuma te. Petit wana dongi, est ce que oyebi kazalaka léopard te? Bakolo léopard bazali. C'est moi le fondateur de léopard de la SAP. De Banza London TV. Toujours Louison, président jeunesse nationale. Wow, tout est cher chez nous, les habits chers, la voiture chère, la maison chère. Mais le pays francophone, il faut parler le français. Toujours. Wow, ata basokoli. Batandi. Wow, petit ya mokuse, mise mokuse, donc bokeba. Si bokotaka Selembao, charge ya Selembao ngai oyo. Boye kokosa bato kuna na bamambo ezanga ntina. Donc natalaka bino, namona bino kaka poussière, papier mouchoir à jeter. De Banza London TV. Zakari. Velanga Zakari Bababaso aza kolutu moko malamu oyo akokotela vie wana na bandenge bona fenêtre tokobore match. Un bon vieux apusa sape tsomo lelo mpe saper aza tige eza mpona vieux Zakari, joueur ya kiker agadaka na pakapaka, un bon vieux. De Banza London TV avec Debrino Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous. C'était avec plaisir, mesdames et mesdemoiselles et messieurs, nazo présenter bino émission ya lelo avec Mago Mobali Nzambe, l'apôtre de tous et le journaliste, autrement dit Mobali Nzambe, l'homme avec grande H, moi Nzambe, homme noir, et na pesi na Nzambe pesi biso makasi makoki. Ya mona susu mokolo ya lelo, merci parce que tokosala tout na sa mokili, mais soki Nzambe apesi pe mate eza pamba parce que le 1er août, bandeko ebele baza na ba morgue bazo lela na ba famille, bandeko ebele baza na ba cimetière bazo fêter baanniversaire, bazokanisa bapapa, bamama, bazokanisa bana. Biso ozwi libako komona mokolo ya lelo, tokosala tout, mais soki Nzambe apesi mpe mate eza pasi. C'est important, ntango ozobika faut kopesaka Nzambe merci parce que la Bible dit: l'homme n'est pas le maître de son souffle. Biso bamago, soki Nzambe te, mobulu. Yo beta to na bambongo na biloko, mais biso tobangaka Nzambe parce que soki sa Nzambe toapamba. Je pense que bozomona nga lelo nasali émission libanda, naza na léopard de la SAP francophonie, basaper certifié, basaper international. Question d'actualité, makambo ezoleka na francophonie, tomoni de part et d'autre ezalaki bababaso côté oyo bazosecharner contre ye, côté tomoni Fally Ipupa babiki mission ya corruption, mission ya mafia, côté tomoni basaper mosusu bazodéclarer bakoti te, basaper oyo bazodéfendre artiste Ferre. Aujourd'hui nayambi président Dada Oeson na léopard de la SAP na bango nde tokosolola moke. On va mettre les points sur les nde balobaka na ntango moke oyo epesameli biso. Alors déjà, merci na Bob Kokisa na réalisation, merci na prise de vie Yannick Yura pour double viseur, azalaka double face et moi azalaka même, moi azalaka réalisateur. Merci à madame Jili ya Jili Castello, mwasa moto, motema moto ya moto tikala original. Merci à Debrino original, merci à DG Kiro Mengi, merci aussi à toi, maître José Bolemba, merci aussi à celui qu'on appelle les grands paras, Diebwanga papa na Genovike. Alors po tapesa bango maloba, napesa deja maloba Bob balaseli biso image oyo tozoya ensemble na bango, bongo tozonga tocontinue na basaper oyo naza bango na kati ya émission ya lelo video. Obeti batandi Léopard, Léopard iteoteate unde katante na yo babosi kokoko azalaka awa. Kidi Fally, kidi Léopard, Fally Ipu akata mandefu. Wa rien à dire, mako opanzisa yango. Dada. Wa oyo Léopard, équipe Nzambe akumisaka. Voilà. Wa Léopard. Nalingai na oyemba nzembo oyo boyembaka nakata mandefu boga, nzembo boyembaka. Akata mandefu bafinga Fally. Fally Ipupa. Ekozwa yo temps. Batonga Fally. Aseka. Bafinga Fally. Aseka. Aotala bango. Aseka. Rien à dire. Merci Dada Dada. Ouais. Boti koposte na francophonie. Ouais. Yebisa biso eleki ndenge nini? Ouais, c'était bien passé, l'ambiance était chaleureuse. Donc, il y avait différentes sortes de communautés françaises. Voilà. Donc on a présenté la SAP sur scène devant 40 pays francophones et 6 pays franco-anglophones. C'était chaud, c'était du waouh! Blague te, devant président de la République Fatshi Béton, qui est notre président. Devant président Sassou Nguesso de la République du Congo. Devant maman Denise Nyakero. Devant Mokonzi ya mboka. Fatshi Béton. Mokonzi ya mboka. Alors, tomonaki au cours ya début ya jeu ya francophonie, tomoni basapeurs mosusu, ngai na bavérité mpo émission na ngai, baki ndingu bazalaki ebele, bango mpe Léopard de la Sape. Nayebi so baléopard ngo ekoma combien, yo moto oexpliquer ngai po ezali président ya baléopard. Tomoni baki ndingu basali bavidéo, falaki baprocéder, mais à ma grande surprise, lokola baza contre, baza côté ya artiste Ferre Gola, tomoni bango, du coup l'artiste Ferre Gola boyi koprocéder mpona makambo ya yi quand même mwa contradiction na ouverture. Tomonaki Ferre fala presta poste, tomoni fallait aposte, bila poste, Barbara Pravi aposte, tomoni mpe bakindongo basapeurs bapreste te. Alors qu'est-ce qui se passe que bino bozalaki na sport te, mais tomoni bino boposte na francophonie? Non, on a fait deux spots. Premier spot ezalaki biso. Comprendre? So omoni lelo Ferre bazwi ye te na francophonie, ye moko akimi mpo ayebi koloba français te. Ah te, c'est trop dire. Petit wana dongi, petit wana mponga kotanga bakoma bayuma te. Petit wana dongi, est ce que oyebi kazalaka Léopard te? Bakolo Léopard bazali. C'est moi le fondateur de Léopard de la Sape. Bapetits baya pèlerinage na Léopard. Ntango omoni ke ngongano na Léopard ekoki, okende kokende komba Léopard te, je vais te faire arrêter, faites attention. Oh. Oui, bakolo cope baza. Ah bon. Biso nde bakolo cope. Ozo comprendre? Ti omoni petit na bazwi ye te parce que il parle français mal. Bino bakolo place, bakolo makambo, mais comment bango bana visite makasi koleka bino? Baza na visibilité te. Lelo tosola ti ocomprendre, sapeur azalaka teti, mais sapeur azalaka impoli te. Ozo comprendre? Lelo bato babomi monde internet eza bajournaliste internet. Mingimingi base bazalaka na bato oyo basalaka bainjure. Petit wana tellement ya na idéologie ya kofinga bato, soki lelo sap eza na valeur te, lobi eza mpona bapetits wana. Soki lelo sapeur aza na valeur te, eza mpona bapetits wana. Bapetits wana, ozo comprendre? Donc lelo soki mama aboti mwana na ye, comprendre, nandimi te ke akolinga mwana na ye asala la sape. Banani baza victime? Eza biso. Tandis que eza na bato oyo bazofingisa sape, parce que la sape, c'est pour les bourgeois, la sape, c'est pour les critériens. Ozo comprendre? Sape eza eloko ya luxe, mais bapetits baya na esprit ya kisankara na sape. Matolo, kosenga, kokumisa bato, koadorer bato, et puis kofinga bato, voire même na moto oza oyebi ke ekamusanga. Donc musicien mokusa akomi koutiliser basapeurs, bafingaka bato, et puis yo mpe sapeur okefinga bato, et puis ofinga, ozoyeba te banani oyo ozofinga na télévision. Et puis bokomi ntina niveau ya koboya baaction chef de l'État. Boboyi francophonie, c'est que boboyi Fatshi Béton. Mais en fait, en réalité, c'est quoi le francophonie? Parce que quand on parle francophonie, oh, côté fallait abeti ba privilégié, côté faire fallait abeta ba beti 12, et puis côté timba beti bango 64. C'est quoi le francophonie? Bino boza ba sapeur, boza ko wana, bo prostate biso na francophonie za nini? Pona bato ba éviter. Mais quand on parle de la Journée internationale de la francophonie, on se comprend. Donc eza fête, eza mokolo ya esengo oyo bafrancophone bafetaka, y compris na bapays franco-anglophone. Donc eza fête baorganisaka, grand événement ya bafrancophone. Ya mbala oyo ekomi tour na biso bacongolais, 9e édition, 9e G de la Journée internationale de la francophonie. C'est notre tour. Raison pour laquelle omonaki bainvitaki biso, tosigne contrat, basaper Fally mpe bainvite ye, asigne contrat. Mpo na minute oyo toza lokola bacollègue. Oui, Fally aye asigne contrat, saper mpe aye asigne contrat, Bili mpe aye asigne contrat, mundele wana mpe Barbara Pravi mpe aye asigne contrat. Sikoyo bino, contrat na bino bosignaki yango wapi? Po bato baosigne na poto kuna, soki na Viviani, bilo mwa ndenge wana, bino bosigne wapi? Mais quand on parle, le monde est devenu informatisé. Nous sommes en plein 21e siècle. Biso contrat biso tosignaki yango na Pullman. Epa mundele, bafoto eza mago, omona. Ozo comprendre? Tosignaki yango na Pullman devant mundele, mutu mwindu te, mundele. Komba association na komona yango Viveni. Ok, Viveni, voilà, Viveni, merci beaucoup. Voilà, c'est un peu ça. Alors, pesa nanga micro, ozongolo r moko président. Alors ndeko, bonjour. Ouais, bonjour. Pesa kombo rapidement, kombo? Toujours Louison, président jeunesse nationale. Ouais, tout est cher chez nous, les habits chers, la voiture chère, la maison chère. Mais la pays francophone, il faut parler le français. Toujours. Ouais, ata basokoli. Batandi. Ouais, petit ya mokuse, mise mokuse, donc bokeba. Si bokotaka Selemba, charge ya Selemba ngai oyo. Boye kokosa bato kuna na bamambo ezanga ntina. Donc natalaka bino, namona bino kaka poussière, papier mouchoir à jeter. Donc bokeba, bokeba na miniti oyo francophonie eza nde francophonie, baécarte bino, oui, baécarte bapetit mpo français eza moke, donc bayebi eloko te. Osala bino esengo kolobaka francophonie eza eloko. Oui, te ndenge bapays ebele esangani, elobaka français mpona baje tout consort, babengi musique mpo musique ya agrima. Ntango mai ntango tobaka francophonie, est ce eza mpena bi ozomona yango eza esengo? Tellement. Baotala biso. Oui, tellement aza icône de la musique africaine. Donc yango wana bandimi eke ye nde abeta mpo donc abeti baworld trop, bamusique internationale. Donc musique internationale world, babeta yango na lingala te, babeta yango na balangue internationale. Pesa bambote na bato mibale baota. Ouais, bambote ebele. Donc tobosana te, lelo toya le 1er août, na bato bakufeli, bakufela mpe bakufeli baolela. Donc lelo toya le 1er août, bambote ebele na famille Mfomba, famille Ntuku. So na tai na Kisangani, naomona Fofo Force, le grand diamata, le grand millionnaire, hôtel La Trompette. Donc excellence Ntingi Pululu Kindoki, le 29 obukaki bondo. Donc Congo, donc na nsima na oyo na Fatshi Béton, président jeunesse oyo, barapport nyonso ya francophonie, chef de l'État nazali okozwa. Donc naobomba badetail, bapeti bazwaki devoir, babomi, nabombi formule. Olekisi ndeko, ozwa micro, se présente comme nani? Wa oyo nija motema mabe na bilamba, soda ya Fally Ipupa, mwana makala ngaba, capitaine na Léopard de la Sape, moto abetaki doda, akimisa petit Kindingu, akoma oteka billet na bawenzezo. Aza président ya Léopard de la Sape, moto oloba wana? Te, wana les aventuriers de la Sape. Les aventuriers de la Sape. Léopard yango, léopard azala mibale te. So omoni léopard, se baa baloko mpo oyo eza équipe internationale. Yango ke babon dimanche na nga na papa Samuel Tanda, nabosani te mama Fifi Masuka ya bana Lwalaba, Lwalaba en avant. Nabosani te mama Christelle Mwabilu. Tala niveau bilamba ve nanga Fally Ipupa. Babon dimanche, courage, yo olekaka bango nyonso. Banda papa Lwamba tika yo, bato mosusu baza te, ta bakoti banyongo ya badisque. Akata mandefu. Akata mandefu boga. Atika mandefu. Atika mandefu boga. Baotonga Fally, aoseka, baofinga Fally. Aoseka. Merci beaucoup. Honorable Zakari Bababase na bo. Merci beaucoup. Nayepa na ndeko, ozwa micro, pesa kombo, se présente, pesa na bato mbote. Ouais, Alino Kisasa de la SAP, toujours ne tombera jamais, baboya basambwa za bamutu za bavaleur. Toyebisaki bango léopard etikala kaka moko, léopard etikala kaka moko, mpo déjà de bazwi daka bapalipiti, bapalipiti oyo bino bozwi wana eza déjà lokola bolinga bopanzana, botika kaka biso moko. Tosenga kaka na Zakari Bababaso alanda te, mpo baoyo bazolobaloba. Donc bazozwa nde kipelekese, bazwa chimvundu. Donc bazwa kipelekese, bazwa kimvundu. Yango tosenga kaka na bamasa oyo bazolinga basala soki ndenge nini, mais ne tombera jamais, bakoka te. Fally Ipupa toujours en personne ali dans libanga na kati oyo nyonso asala esimba. Donc mwana moke asepela, mama abina, papa. Bon, napesi mbote na bana Mumbele, place nawutaki, mpo nakoma na Bandala, na place awutaki na Mumbele wana, nayebi bango nyonso ti bazoloba, nayebi bango nyonso. Alors napesi bana Mumbele, bana Yolo, bana Cangu, bana Ngaba, bana Njili, donc bino nyonso kini mobimba basalam. Donc il est pas yango. Merci beaucoup, ndeko Jean Micro se présenter comme nani? Ouais, c'est moi, Prince Mombele. Esprit mabe na mamba forme mokuwa moko. Nazala nanga ata magicien, nalamusaka dima, nalenga nce basekwa lokola Yesu Masiara, tosolola ata lisolo ya suka o francophonie. Naleli ye Nadine Nzumba ye kula mambo. Bana Kin, bana Braza, bana Gal, bana Kasavubu, dans la minute Léopard de la Sape international. Donc soki omonanaki te na francophonie, c'est koza lo loko dans biso nde international, nde biso ye. Tala nde na tie baluka kora Hitler, bazwa te, bakutaka dessin. Très bien. Ça na valeur à 4 parcelles na Masina. Awa na na biloko mabe. La jardin limé, la charme et la raison par Yoji. Tala mami wata. Donc eza bilamba te ko balatisa soki kisimbi. Oyo eza mamba forme. Pesa bango. Ba blague te, napesi mbote na nga na Nadine Nzumba Liziba Bete. Wa napesi mbote na nga pa Mignon Sars FMI. Ya Trésor Bakisukidi ingénieur. Napesi mbote na ngai na Courtois Gonda 4 étoiles mélangé. Napesi mbote pa Chignon Quatra Macha. Voilà. Pajero Mandombe motema ya Mbonda. Voilà. Papa na Preston et Modrigo. Merci mbongo na Ixil na Paris, Noda Lusinga na Paris, tobosani te Patou Tibonge honorable na minute ozolanda nga na minute KV tombé. Très bien. Ve na nga Kataps yo yebi idéologie. Mama Fololo Rose, mama ya Bakanish. Merci beaucoup. Bébé bébé Janeli, bébé Preston. Très bien. Loko yo oza moyembi, simba micro wana na opesa ndeko micro aloba. Mais limbo agrémenté non, simba micro. Bo agrémenté na bo tia na mwa chaleur pona pesa ndeko musu micro aloba. Matebue eh, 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 eh. Yoka mobali na ye akobelela ye na kati ya tour Eiffel o bisengo o o o toyeskopa Fally. Chéri finikanga liputa mama mosusu te na kolinga kaka yo, ata baoyo baleki yo na bote zakuna te ndekalula butunga na lula nanga tabu fatu. Merci batutu ya monde baolanda nga. Merci beaucoup. Merci beaucoup ndeko na songe pa na yo. Lelo honorable Zaria Baba Baswe, toko boya tata mukulu to asali trop pour la culture, surtout pour la musique, mais de part et d'autre ba lui vieux azolinga se respecter te, vieux azo créer ba problème na ba collègue na ba musicien, ye mutu moko aza papa na ba musicien ebele ebele kotina me ba sapeur musu bazo taki taki ye. Est-ce que vous avez un message à dire na kulutu Zakari? Velanga Zakari Bababaso aza kulutu moko malamu oyo akokotela vie wana na bandenge bona fenêtre, tokobore match. Un bon vieux, vieux apusa sape tsomo lelo mpe saper aza tige eza mpona vieux Zakari, joueur ya kiker aganyaka na pakapaka, un bon vieux. Tokangi parenthèse. Léopard, Léopard, otandi obeti ata basukoli mesure ya mai. Ouais, moment c'est bien quand on mise à jour et Yandre ya Léopard. Voilà. Très bien aimé. Voilà. Tandetje. Très bien. Bayoja moto. Pati éléphant. Yo mukuse. Odongi dongi dongi. Odongi dongi dongi. Eh, odongi dongi dongi. Oyo eza kicha. Oyo eza kicha. So okota okokoma misa moku. Ouais, moi c'est bien quand ya ya Léopard, Babi Banjadio, Cheribelendo, Mami la chinoise, bana to poto botali ngai, pupo tati ya bino yango wana. Pesela micro pa ndeko, pusana moke ndeko, zwa micro. Lelo francophonie créé ba polémique, ekomi oyo artiste local, oyo artiste international. Natunaki da président Dada Abige, bino bosignaki contrat mpo boposte na francophonie, boza basapin ebele, comment bino boposte, bandeko mosusu baposte te? Ouais, merci pour la parole, na retrouver ma parole na yo. Mama sapo to cinéma content trop na mindele. Yanso ba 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 ndeka francophonie, ya francophonie te. Donc mais ça na mindele. Pour ça ba ba ça sur liboso, ya me mindele. Ya 500 mindele avant la francophonie, na yebi te. Donc c'est pas de nouveau. C'est pas de nouveau. Ndeka nalobaki kan oyo yango epindwaki ebuka marti na Fally Ipupa avec 150 000 personnes, 20 000 banda bakotela bango te. Donc marti na bango ya misia mokuse na sabela mokuse ya bango ekobaya sur 80 000, pardon, ekaka ya molai, ekaka marti na Fally ya misia mokuse, sabela mokuse, ekaka eza molai. Francophonie esengaka biso basapaka Fally na ye moko Fally mpo aza Michael Jackson d'Afrique. Partout azoleka, baEurope, baasie, bato aodaye kaka ya mako, partout azolekana, partout azolekana, baAmérike, donc baEurope, nayebi te, partout azolekana, nayebi te mako ndenge ezalaka. Il a les faux sapeurs et les faux sapeurs vinanga banda esakaka. Merci ndongo olukela mokusu wana mosala po na kisapa. C'est pas sapeur, il n'est pas un sapeur, c'est un mort de la sape. Merci saka olukela mokusu wana mosala asalaka bebe nge mako. Donc Fally Ipupa venanga Bandal, merci ndenge olakisaka nzela. Merci icone Bandal toujours ndenge batikelanga charge ya Bandal bango to na miso ndenge. Merci, mais esika ya suki ya biso ebandi tala oya matata na francophonie bakati yo leader nayebi français te, yo mpe français oyebi te, donc yo mpe oyebi te mako. Donc merci bambotelanga nde ezala kaka na ye moko Zakari Bababaswe gambo te kolanda bango te venanga sango oyebi toleka émission avant francophonie, donc toleka avant bango. Ezaki sango mpe na nga, mais respect à trop Zakari Bababaswe, topeta mazwa francophonie ya ntongo. Babonjour na bino esika boza, Jekobeya liso afasi Jekobeya. Tosisi émission oyo, président Dada, bandeko bazonga ko tozonga, tozala mpena équipe complet. Alors président Dada, honorable Zakari Bababaswe, de part et d'autre bazotirane, alobaki bazotirane, ye aleki atire Bagaulois koto, Bagaulois baye batire. Ye fo ye so ozobenge honorable Zakari Bababaso, fo bakisaka joueur akike aganya bango na pakapaka. Mais balobi aseme trouble na francophonie nde ye na maje. Ya koseme jamais trouble, ya tiaka ordre. Moto afula bawera na bajibe petso na Ferre, petso na Ferre. Petit, pardon, na respect émission na nga, na respect émission na nga, pardon. Oui. Toloba na biso, na respect na émission na moni boye boloba bien. Obenga ba petit, c'est pas boye ozaka même responsable. Bon, loba na yo. Na respect émission na nga, so retire maloba maloba. Mwana wana oyo akoki oloba français te na francophonie na fula ye, c'est Zakari. Pourquoi ozala un grand? Pourquoi ozala un grand? Zakari aza n'importe qui te. Zakari aza icône, aza légende na mboka oyo, aza n'importe qui te. Ozo comprendre? Kobanda na papa na biso Tabulei, bave na biso barambo, Kofi, bayebi valeur ya Zacle. Les mola, suivez les guides. Suivez les guides. Tokomi na biso na suka, mais sikoyo comment jeu roi francophonie nde toyebi eza jeu esangisi bapays ebele nde tosolaki awa, eyebaka français tout consort na kati yango, eza kati nango, eza na baactivité ebele, musique ya kombanaka yango mpona koagrémenter soirée. Mais jeu francophonie tomoni baartiste ebele baza te, parce que ve Zakari ana baproblème na bawera na bajibe na bakofi, bamisi ebele babivi akoti 10 kutu. Makambo ya ouverture falaki faire aposte parce que asignaki contrat, mais tokomi na dernière minute, j'ai changé, tomoni Fally aposte. Pourquoi babiloko abongo na kombo na Zakari Babasu? Mais na minute oyo, mpo na honneur ya mboka, batali musicien oyo aza na to oyo aza na plafond, oyo aza likolo ya mapata pembe na Nzambe, nani na Congo? Tosola nani aosala fierté ya musique africaine? Wana ekomi blasphème. Tosola. Blasphème, donc comment Nzambe? Tosolola, tosolola te, toza bana Nzambe. Nzambe asala biso na elilingi na ye. Ozo comprendre? So omoni moto, omoni Nzambe, moto arepresentaka Dieu. Ozo comprendre? So moto aza pembeni na Nzambe, seke Nzambe ayebi ye. Eloka ba Michael Jackson, Nzambe ayebaki ye. Eloka ba Fally Ipupa, Nzambe ayebi ye. Ozo comprendre? Mako mopanzi sango oyo eza léopard, biso oloba na biso vérité. Biso toyaka te keno mpo tocritiquer les gens. Ozo comprendre? Mokuse ye mo ayebi ke Fally aleki ye. Fally aza musicien international, ye aza musicien locaux. Ye moko aza conseil, aza musicien locaux. Ye aza lokola fils ya Bruce Lee, Fally Ipupa acteur ya film. Mais kaka sikoyo nauti omona na internet ya namoni porte parole ya gouvernement Patrick Muyaya na monsieur Isidore Bokwanza, je pense que ça na mémoire ya bien, oyo azali secrétaire ya 9e G ya francophonie. Nayoki bazo négocier que l'artiste Ferre Gola abeta presté, asala clôture. Buta babaki efale abeta na début pa osukisa. Naco mona sikoyo na internet. Bayokeli ye mawa, eza lokola mwana abimi na 49%, babakiseli 1% mpo aleka chiki. Bayokeli ye mawa. Omuya ya muta mayele atala ye français nakomi, eza français ba illettré, abongiseli ye français, ayokeli ye mawa. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nasilisi te pour ne pas être grand, pour ne pas être grand. Donc na minute oyo nayebi ke Fally Ipupa akata mandefu, atika mandefu, baafinga Fally, baatonga Fally, fakofa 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 wa magomo opanzisango oyo eza basapeur international. Na minute oyo atoleki te, fo ganga oganga ogangi na francophonie koya te. Merci beaucoup, merci beaucoup, président Dada. Napesi kaka bato mbote par respect na permission na yo. Très bien. Mignon Sax, na minute oyo olanda nga, Mignon Sax sexy chocolat, Mignon Sax, ozo comprendre, Trésor Bakisukidi, ozo comprendre, Junior Kwata Macha, Courtois Gonda, Fondation Ado Bagea, Fondation Ado Bagea. Pichu Bagea. Bagea, Pitu Bagea, le spiritas, le spirituel. Pitu Bagea, yo yebi, ozo comprendre, Sule Kauka, Koko Dilaso, ozo Mama Nana Ketchup, ozo comprendre, Edi Badiata, nabosani te. Donc Brice Mpangi, Fumuki Mbongo Bilamba, les légendes, ozo comprendre. Donc Sule Kauka, nabosani te. Donc équipe yango oyo, équipe Nzambe akumisaka, basapeur francophone, bato na miniti mokili mobimba baotala, monde entier akone pas yi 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 yi. Zela, zela, sima micro, sima micro, pendant six émissions, zela. Sima micro, sima micro, six émissions, on t'a bien bo agrémenté, suka émission, bo tia moi ambiance, bo ça plaisir. Alors, to six émissions, oh, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, émission oyo eyambaka batu tout. Eza émission ya batu ya batu moko te. So omoni ke oza mposa koleka, oleka, benga biso ya koleka awa. Oyo émission ya batu tout, mona yambi basapeur, tobenga basapeur pro Fally. Oui. Basapeur pro Fally. Oui. Basapeur ya Fally Ipupa. Donc babongo poza dada. Le léopard soutient Fally Ipupa. Omoni esika bato nde bacomprendre te. Sapeur mpe aza artiste. Fally mpe artiste. Ozo comprendre? Le sapeur soutient Fally Ipupa. Donc ça veut dire quoi? Ata kala na mokili kala tonomona Niakos soutient Papa Wemba. Très bien. Alors, na soti kelo micro to cette émission oyo, na kopesa yo micro bo bo agrémenter sur émission et puis na to tiko na question moko o répondre nga so répondre nga bo continuer. To comme na suka Bob Kokisa na prise de vie, yani yo répondre la réalisation. Merci à madame Chacha, merci à madame Julie, ya Julie Castello moi ça moto motema moto. Merci aussi à celui qu'on appelle le grand paradis Bwanga. Merci à madame Chacha, merci à toutes les staff techniques ya DML TV ainsi que Maïle Télévision. Merci na biso et pas inayo donc papa Josué donc topesi mbote et alors natikeli bino micro, tokomi na suka émission, mais question nanga ezali orépondre nga bose bosali na bino ambiance. Barbara Pravi asali live, Fally Ipupa artiste monene na mboka, balobi ntango asali appréciation na ye, playback wana en quelque sorte babi esali malamu te. Artiste ya monene boye, événement monene bongo, esangaki asala mpe live, mais nini epusaka na Aigle te asalaka ba live na baévénement minene bongo? Micro na bino yango. Fally wa qui dit Fally? Qui dit Léopard? Qui dit Léopard? Qui dit Fally? Ouais, Fally, Fally Ipupa aza star international. Omoni ki lelo prestation esalamaka toujours na playback. Soki oraté playback, baotiela yo semi live babenga yango. Barbara Pravi aprestaki na semi live, eza kaka demi playback, musique ebeta na se, moto ayemba likolo. Ozo comprendre? Yaki lelo bamaître Gims, ozo comprendre, ba 50 cent, 50 cents babetaka musique live te, babetaka toujours playback. Donc c'est un peu ça quoi. Satonge likolo moko, satonge ofali likolo moko. Likolo moko. Echantillon ya bolingo azmak na ngai yotikeli moninga yokei ata bato bakobongwana azma kasi ngubu na mai ya kotikala bengubu. Merci beaucoup. Yeah. T-shirt mal. Tiabi mal. Tu chantes mal. Tu dors mal. Tu manges mal. Petit. Tu dors mal. Tu chantes mal. Dodongi dongi dongi. Hey, hey, dodongi dongi dongi. Hey, hey, De Banza London TV avec Debrino original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original.